Merci beaucoup na ba internet nyonso. Yawe Nzambe Tata apambola bino. Toza awa na Bibwa, toye ko accompagner ndeko na ngai artiste comédien lokola ngai DJ. Toye awa mariage ya DJ awa na Bibwa. Vraiment aza mpenza ndeko na biso ya koféliciter DJ. Nzambe na lola apambola DJ na acte asali. Alandi lokolo na biso balite ya kanda, ndenge biso tosalaki, ndenge ye mpe asali. Lelo tozokamwa makasi, bato ebele ndenge tozobala basi ya Kinshasa, ya mboka na biso, bazomona yango mabe. Balingi tobala basi ya Poto mpo bakabelaka biso bambongo, mpo bapesaka biso mituka. Mabala wana nyonso, soki olandeli, esimbaka nango te. Ndenge Nzambe ayebisi yo osala makambo, sala makambo na yo. Vraiment DJ, toféliciter yo makasi na eloko osali. Eza na bakulutu ebele babanda théâtre liboso na biso, bakoka kosala ata kanga lupango te. Bango bazosepela babima na basi ya bato, bazomimona bango baza mibali kitoko, mitu minene, pembe, mabumu. Bango bazomona yango likambo malamu. Baza ba irresponsable. Na minute oyo DJ akomi parent, DJ akomi responsable. DJ, félicitation. Toza awa na Bibwa, na Bibwa esika DJ aye kobalela mwasi na ye. Esika ya kobala mwasi eponaka place te. Ezala na Bibwa, ezala na Mikonga, ezala na Kinkole, bala mwasi na yo ya botosi oyo akorespecter yo. C'est le pasteur Lite ya Kanda. Frappe na le frappe na retour. Naliaka na bacomédien nyonso, natambolaka na bango. Ndenge nazoyebisa bino, na minute oyo toza awa na kati ya Bibwa, toye kosoutenir ndeko na biso DJ oyo aye kobala mwasi na ye. Nzambe Tata apambola bino. Est-ce que mariage eza réel? Oui, eza mpenza mariage ya solo. Mwasi na ye babanda na ye depuis. Lelo basepeli, babima na miso ya bato. Papa na ngai, tokokosa mpo tozwa nini? Bino ngo bozomona bafoto ndenge topublier. Bato ebele baondima te, bato bazondima te eza libala. Non, bakondima te par rapport à quoi? Mpo na nini kotya limite na vie ya bato? Mpo DJ aza mokuse, akobala lisusu te? Papa, ndenge toza boye na mokili, mwasi na mwasi esika azali, Nzambe esi aponela ye mobali na ye. Nzoto ozomona, mokongo oyo, mai oyo eza na nzoto na mokongo na ngai, Nzambe esi akalikila déjà yango mpo na mwasi moko. Atia yango mpo na basi mibale te. C'est-à-dire eza awa po esila na mwasi moko. C'est-à-dire DJ ndenge azala na mai na ye ya mokongo, ezalaki déjà na mwasi oyo aponamaki mpo na yango. Papa, tolimitaka bavie ya bato te. Même biso na monde ya art, bato balimitaka bavie na biso. Mpo na nini ozosala théâtre, ozokende omema zelu na pusu, ozosala théâtre, ozokemba vie ya pasi? Bato balimitaki biso ke tokobala te. Lelo, grâce à mama Olive Lembe Kabila, Liteya Kanda abali, azolata alliance, aza responsable. Natali te ngai, bapapa Yves, bamaiki Lokamba, bandeko bajournaliste bayaki kosoutenir ngai, bapapa Shiki Bilili ntango nakendaki kobala. Boni boni ndeko na ngai Yves, ndeko na ngai DJ aye kobala, na soutenir ye te? DJ, félicitation, nabwakelo bafleur. Oza mobali. Nga kutango DJ azobenga nga, papa, nazokamwa bia. DJ, tika baaventure ko. Toke kosala maboke to tokoki kosala théâtre na bisafa, tokende tomona. Tala mwasi kitoko. DJ aza pena artiste et puis aza mpe na coup d'œil. Ayebi kopona. Papa, yoka na bakisa eloko moko. Tozomona moto aza na makolo te, ma abali mwasi. Tozomona moto aza mokuse, abali mwasi. C'est-à-dire kobala mwasi etalaka eta te. Ndenge Nzambe akeli yo, ndenge okobalela mwasi na yo. Na minute oyo babokilo kutu baotala kutu ata mokuse na ye te, baotala biloko oyo aza nango na nzoto te. Biso tolobaka boye na monde ya comédie: comédie ezalaka na forme te. Soki oye na comédie, bosana oyo ozali. Komiyeba te ke ngai naza boye, ngai naza boye te. Ndenge bakolobelela yo, yango wana nde succès na yo. Lelo bakipekapeka baza na succès, lelo bankela baa na succès, lelo mpe DJ aa na succès. Eza kitoko makasi. Abali, papa. Nini lisusu? Voilà. Alors ya yo moko eza quand? Po tomoni baprado eleki, tomoni bacoutumier religieux ezoyebana te. Oui, bon, bientôt. Ah. Bientôt nyonso eza déjà mabongisa. Nzambe, Nzambe apambola mama ni mama, mama Olive Lembe Kabila, mama abana ebele. Nyonso esi esilaki déjà grâce à mama Olive Lembe Kabila. Nakoloba mingi te. So nalobi na télévision awa, vraiment bakolanda nge ebele. Nga naza moto ya bato ebele. Papa, na yo moko okoya korisquer place ya kotelema eza te. C'est-à-dire semaine oyo tozobanda. Munduki ezobeta. Voilà. Semaine oyo tozobanda, munduki ezobeta. Tokopesa place te parce que yoyebi mosala tosalaka eza na makambo ebele, eza na bato déjà si topointe, topointe, topointe oyo bakoya sur place mpona événement. Conseil na bamariés, DJ na mwasi na ye Grâce. Je crois. Mama DJ, mama Grâce, toye awa mpona yo awa na Bibwa. Ndenge toye awa na Bibwa, mama, koyokisa biso soni te. Touti mosika, toye mpona kohonorer yo. Eza na mibali ebele, aza pembe, aza kitoko, aza na mbongo, akokaka kohonorer mwasi te. Tomonaka yango, aza na mituka, aza na babiens nyonso, famille ya kitoko, mbongo, ozomituna: mais ah, pourquoi bato baa na vie ya bien azokoka kohonorer mwasi te? Ndeko mwasi, yoka eloko nayebisa yo. Soki okutani na mobali oyo apesi yo valeur, tozomona basi ebele awuti mpe poto, aye na mbongo, balieli yango na mobali, mais mobali atikali kozwa ata likanisi te ke tozwa ata mbongo wana to honorer mwasi. Combien de mibali oyo bazozwa mbongo, mwasi azosepela, heure nyonso bazokende bar, bazomela, bazolangwa, bazosala vie? Okomona ata mobali te azwa likanisi ya kobimela mwasi. Eloko oyo DJ asali na miniti oyo, aleki bachauffeur, aleki bapatron, aleki badiaspora, aleki bato ebele. Na honorable. Aleki mpe na bahonorable, mpo bahonorable ebele azozwa mbongo na baassemblée wapi partout, azwaka kohonorer mwasi te. Vraiment DJ, félicitation. Nzambe tata apambola yo. Olandi lokolo ya bien. Ngai na félicitaka Bill Kiton. Kobala na époque ya succès eza facilité. Même ata biso, ngai nakutana na mosali ya Nzambe, mosali ya Nzambe mama Kapashe, ayebi makambo oyo nazoloba. Ayebisi ngai bi: "Mon frère, naomona moteli basi baolanda yo, naoregretter mpo obali avant wana." Mosala Nzambe moto azoyebisa ngai. Ozomona, c'est-à-dire baBill Kiton babala en pleine succès, succès ebele. Mandimi abala nde na succès boye na bafamille ebele toyebani na bango ya bakonzi, tomonaka bana na bango ya ndenge na ndenge. Mais etali ngai te, ngai na obala oyo ngai nasepeli na bala. Mais opesi kaka conseil epai ya DJ, mais pa mwasi opesi te, po lobilobi aloba: "Nalingaki oku te, mais bafamille nde baforce nga mpo oza Yaya star." mwasi, ngai kutu soki olobi eloko ya bongo, même ata mabanga na kobamba yo. Ngai naza moto basakanaka na ye te. C'est le pasteur te ya kanda. Ngai ndenge natie makolo na ngai na Bibwa awa, ekangami na se, ekangami mpe na likolo. Yaya mwasi, toye kobala opamba te. Mamesi, napesa ye conseil, nalobaki boye: eza na mibali ebele bazalaka na volonté ya kohonorer mwasi te. Tant que yo mwasi omoni ke mobali oyo na ndenge na ye, na façon na ye, andimi ahonorer nga, yo mpe faut honorer ye, ye faut pesa valeur. Papa, oyebi baaccident combien torater mpo toya na Bibwa mpo na yo? Ndeko mwasi, hein, mama Debora, komeka te, tika bablagues, hein, kosala maseki te. Et puis ndenge toza boye, mpo moto alongwa mosika ya kobala mpe mosika ezalaka facile te. Eza bolingo oyo DJ aza nango, abali mwasi oyo amoni akoki na ye, oyo asepeli na ye. Mwasi wana mpe azorespecter ye, nde toye kohonorer ye. Mama, Nzambe apambola bino, bokende liboso. Ce n'est que le début. Nayebi ke bokende makambo nyonso ntina suka. Ndeko na nga DJ, naye kotya yo poa yo wana. Bakisa eloko moko ezalaka mpasi na biso bato totombwama, oya kosoutenir moninga na yo. Bacomédien baza mitema mabe makasi, balandaka mpe bato te na makambo. Soki omoni biso toye boye, parce que toyebi ete Nzambe awuta na biso mosika, awuti na biso na se, akomi na biso oyo toza lelo. Tokozala lolendo te. DJ azolela, aolela na minute oyo. Bamaster tu abengisaka ata motu moko ta ye. Bamaster tu, ngai kutu DJ nano tourna na ngai te. Tokutana no kaka na matanga na bibembe, nano tourna na ngai te. Mais ngai naye makambo na yo. Ozomona, ntango nayebisaka bino bozala prudent na bato na bino wana, na banzonzingi na bino bokendaka. Yango omoni ngai nalingaka nzonzingi te. So obenga na nzonzingi nono, ofinga yo, kobenga ngai te. Kobenga ngai te na nzonzingi na yo. Peut-être bamonaki mpe Bibwa eleki mosika, yango. Te, Bibwa eleka mosika, eleka mosika te. Mpo na nini? Bacomédien soki bayebi kaka esika bazokende mbongo ekobima te, bakotya na poche te, bayaka te. Kimuyibi na kilokoso boye, mpo na nini? Soki bayebi kaka place wana mbongo ekobima 500, 300, biloko ekoya, oh, 5 heures bango esi balamuki, baki omata na babisi. Kimutema mabe. Nga mpe napesi bainvitation awa: oyo akoya aye, oyo mpo akoya te aye te. Mpo nga mpe napesi bamisusu kutu bainvitation, bazala mpe na makambo, abengisana na bango ngai te, etali ngai te. Etali ngai te. Nzambe apambola bino, papa. Tika biso tocontinue na fête na biso. Mabini eza kuna, mwaye te. Ça, c'est bien. Merci.